maintenant que tous les Africains se réveillent. Il est temps maintenant de chasser toute cette génération de dictateurs que la France choisit pour vous, pour ses propres intérêts. Ça suffit maintenant. Ça va faire bientôt 60 ans que ça dure. Ça va faire 60 ans que ça dure. Vous avez eu un seul vrai président. Il s'appelle Modibo Keïta. Les Français, Modibo Keïta était le seul chef d'État qui s'intéressait à son peuple, qui s'est battu pour son peuple, qui a voulu créer une monnaie africaine. Il a été empoisonné. Il a été empoisonné avec l'aide de la France. Tous ces chefs d'État qui ont suivi, ce sont des mercenaires de la France. Il est temps maintenant de vous en débarrasser. Il est temps qu'il y ait des vraies élections. N'attendez pas des délais réguliers comme il se passe maintenant. Créez vous-même. Débarrassez-vous de IBK. Et aussi, soyez unis. Il faut que les Maliens, quand les Ivoiriens se battent, soyez avec les Ivoiriens. Quand les Camerounais se battent, soyez avec les Camerounais. Idem pour le Sénégal, idem pour le Gabon, idem pour toute l'Afrique francophone, parce que vous avez tous le même combat. Vous avez tous le même combat à mener. Élire des vrais chefs d'État, des chefs d'État qui travaillent pour vous, et non des chefs d'État qui travaillent pour l'Occident, qui ne l'a que pour son ventre et pour les intérêts de l'Occident. Maintenant, il est temps de vous réveiller. Kémi Séba se bat pour vous. Soutenez-le, parce qu'il se bat pour tout le continent africain. Soutenez-le et soutenez tous les panafricains qui ont le même combat. Vive l'Afrique libre et vive le Mali. Merci, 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 merci. J'ai dit, il y a 10 ans, les Ivoiriens. Mbote na bino, Nzambe apambola bino bandeko. Naye na message moko. Message yango eza nini? Pourquoi les députés et les sénateurs congolais ne travaillent pas? Mpo na nini baparlementaire basalaka te depuis le 24 novembre 1965? Badéputé na basénateur basalaka te parce que député kimoyibi mbongo na kati ya mboka na ye, baza koyiba yango, ezokende ailleurs, député ayebi te. Koexpliquer ngo ndeni? Donc député congolais ayebi te pourquoi aza député. So tuni député congolais pourquoi aza député, ayebi na ye te. Le mosusu aloba noko kaka te bavutaki kaka na peuple, yango wana naza wana. Mais expliquer député aza nani, mais ayebi te. Comment yo oza député, gestion ya mboka oyebi yango te? Comment yo oza député, baza koapprendre yo ke Kabila aza na bacompte moko quelque part, des millions, mais yo oza député, oza koignore yango, oyebi yango te? Yo oza sénateur, oyebi te ke Kabila ayiba bambongo eza partout? Yo oza député, oyebi te ke Mobutu azwa bambongo, abomba na Baswisse, abomba partout, aza na bahôtel partout en dehors ya mboka na biso, au moment où les enseignants sont impayés? Mais yo oza député awa na France, monsieur le maire, tokomi mutu na niveau ya président te, monsieur le maire, 5000 euros, 10 000 euros eza te, azoki kosamba. 5000 euros, hein? 10 000 euros eza te, azoki kosamba. Ici, on ne parle pas de millions, mais de mille. Mais mpo na bino bokosutuko Kamerhe azwaki 58 millions, Kamerhe aza asombi ndako moko na États-Unis, eza na 30 chambre. Yo député oza kosutuka. Tomoni Kabila atongi Kingakati, propriété privée. Yo député oza na mboka, mais tu ne te demandes pas mais comment ye asali Kingakati eza domaine privé ya ye? Bon, okomituna te ndenge nini Olive Lembe asali hôpital suneki nkole obele ya nzele, azwi mbongo wapi? Yo député oyebi te. Olive Lembe awuti kotonga ekole, azotonga sikoyo ekole moko boye, balakisaki yango oyo bayebi. Mais yo député oza kodiscuter kaka o nga bakofuta nga 7000 oh, donc okendaki ki député. Parce que oyokaki ke bokozwa 12 000, yango nde okei, mais oyebi yango te député aza nani. Alors bino bacongolais, bolingi boespere nani? Depuis le 25 novembre 65, depuis le 24 novembre 65, na mboka na biso député asalaka te, sénateur asalaka na ye te, baministre mpe basalaka te. Décentralisation de pouvoir eza te. Le pouvoir est toujours centralisé depuis le 24 novembre 65. Alors baninga na kamwaka, yo congolais ozokumisa bavoyou ya baprésident oyo bayi na dictature, parce que là où il y a la dictature, le pouvoir est centralisé. Donc eza na lobi moko boye, bango to dirige mboka, yo koloba te. Après, yo congolais okokumisa moto oyo aye na dictature na pays oyo balobaka te baguerre moko ezalaki boye. Mais dictateur wana ebali ndenge nini aza na ndako na hotel na Dallas? Oexplique ndenge nini dictateur wana aza na ndako na New York, na hotel na New York? Député ayebi na ye te. Mosusu aza na ndako na Afrique du Sud, aza na ndako na France, aza na ndako na Maroc. Il gagne combien? Bandako wana aza nango na libanda, afutela yango bataxe, les enseignants impayés. Ndeko na nga, boespere na rien. Nazorapelaka bino l'heure nyonso pourquoi Kabila aza na kimia, pourquoi Kagame aza na kimia. Biloko nyonso bino bozolobaka, oh manif, oh wana eza baaventure. Bokosala bino manif ndenge ekoki, mais bozolekisa l'heure na bino pour rien. Problème ya RDC eza armée. Kabila azotambola ndenge alingi, Kagame azosala oyo alingi, ayebi ke armée eza na maboko na biso. Bosala bamanif na bino, etali bango te. Souci na bango eza nini? Armée eza na maboko na biso. Alors yo congolais, bino bato bosala bamanif, mais bozosala bamanif, armée bato basaisir yango. Pourquoi guerre ya Est esilaka te? Mais parce que toza na armée te. Armée oyo ya RDC wana bobengaka FARDC, mais eza ya barwandais, eza ya biso te. Soki lelo bozwi kaka général chef de corps d'armée congolais, lobi guerre esili ya esili ko. Bozwi général oyo yo ya sommet, général des armées congolais, na nsima na ye atie 50 congolais de père et de mère, esili guerre, bakimi ko. Mais sikoyo 500 généraux, officiers généraux na armée baza na bango bacongolais te. Bongo bozo manifester pourquoi? Il faut koyeba kosalaka l'essentiel. Ntango bozokende komanifeste, Kabila aoseka bino, oyo su nani, oyo nani, Kagame aoseka bino, parce que eloko bokomanifeste, bolobi non, biso tolingi général oyo akosimba mboka na biso azala congolais. Bokita, bomata, bolobi non, faut ala congolais. Ti boluki congolais wana, boyebi ke non, azala moluba te, parce que so aza moluba, moluba so bolingi obebisa mboka, bazokola bango ka moluba. Bolobi bon, mokonzi ya mboka ya armée na biso eza soit mongala, parce que bango baza mpona armée. Oyo alandi ye mokongo, oyo alandi ye moto bandondo ya moluba, faut enlace. Ndeko, lobi guerre esili ya. Donc eloko ya grave na mboka, mais les gens ne comprennent pas, eloko ya grave na mboka na biso eza nini? Armée esili. Le reste bosala wana eza bavanti, oyo tokende manifeste boye, oyo tokende boye, Kabila akokende. Ah, ndeko, eloko Kabila abomaka nzoto, eloko baoccidentaux baboma nzoto, eza bozwa bobotola bango armée, esili. Bakopesa bino police, bakopesa bino police, mais armée, moto akaka na baarme lourde eza na bongo na bino te. Ndeko, oyo nyonso bosala eza rien. Donc bozala kaka bozoleka kaka koloba na koloba, koloba na koloba, parce que Congolais akoma champion koloba, koloba na koloba. Ntango mipanzi ekosala bino mpasi, boye kolala lobo namuki, koloba na koloba. Tata Nzambe, eloko te. Tozalaki na Mobutu, c'est Togolais oyo aye koboma mboka. Soki toza boye, cause na ye. Mais armée ezalaki ya Bacongolais. Bamanif ekimisaki Mobutu. Armée ezalaki na maboko ya Bacongolais. Est-ce Mobutu akimaka? Est-ce azalaka inquiété ntango azwi babolozi, babaramoto, soki na banani wana, banzimbi abanda kobanga susu te? Bakobanga na ye te, parce que azwi bato na ye, pouvoir eza centralisé, atie bango wana, esili. Bato wana nyonso wana atangi baza na bandako na Poto. Bato wana ntonga natangi baza na bandako na Poto. Lelo baloba: "Ah, mo Tshilombo." Lelo baloba: "Ah, ye." Tokomi boye mpona Kabila te, tokomi boye mpona Tshilombo te, tokomi mpona nani? Nous devons impérativement dire la vérité aux enfants, aux jeunes. Pourquoi nous sommes ce que nous sommes aujourd'hui, qui est à la base? Base soki esi ekufi, esili. Depuis 1990, RDC azalaka na armée te. Depuis 1904, avant même 1990, RDC azalaka na armée te. Armée na biso egagna nini? Bitumba nini armée na biso ekenda egagner? Bitumba nini avant mai 90? Bamindele bayebisa Mobutu ke non, c'est pas la peine oza na armée. S'il y a un problème, tokoya kointervenir. Yango namonaki AFDL ntango azoya, ezaki vere azobunda pape, parce que armée eza nango te. Azobunda pape, aye azwi Mbujimai yo nini, Kananga nini, Katanga, azwi yango, esili. Babi tokende kini, armée eza te. Tu te rends compte? Mboka etonda nkita, armée eza te. Mpo na nini? Kamwa groupe ya baindividu moko boye ya bavoyou basimbaki armée. Babi biso garde présidentielle, esili, le reste eza te. Il y a des gens qui ne comprennent pas quand Mobutu a dit: "Après moi, c'est le déluge." Ebele bacomprenaka langage wana te, langage ya malédiction. Ebele bacomprenaka bango te. Elingi oloba nini, ndeko? Na minute toloba, Goma esa ekenda. Bino bozozela balkanisation ndenge nini? Ke baloba ke oyo côté pai boye, oyo côté pai boye, oyo côté, c'est ce que vous attendez? Non, balkanisation esalama kala déjà. Goma ezalaka na ngamba Barwandais. Aéroport sikoyo baconfirme, aéroport ya Goma ekomi ya Rwanda. Yango nayoki balobi na bino ke batongela bino bavillage moderne côté kuna, mais ya bango, parce que eza côté na bango, basi bazwa oyo nyonso. Bakongole oyo bazotraiter bino babourrique, bazotraiter bino bazoba. Tala eloko nyonso osinye. Kagame aye na Kinshasa, Tshilombo aza na nsima Kagame na Kinshasa. Tshilombo aza na nsima Kagame, olie aza liboso ya Kagame. Elobi ebele. Soki otali yango, elobi ebele. Yo ozo comprendre te, elobi ebele. Batie biso na position moko, tokocéder, tokondima oyo bango bakoloba. Batie biso na position moko, bazoyebaki non, après 2000 soki 23, mpo na bango Tshilombo aleka na ye. Soki aleki, tokomona ba âge. Après, ntango bakozwa encore 10 ans, biso peut-être tokozala susu te, bapolitique mpe bawana te, esili. Plan ya Barwandais, boyebi te, Barwandais baotya biso na niveau moko, tokoma toaccepte ke Babanyamulenge baza ya biso, banini eza ya biso, toaccepte tout et puis tokoma na niveau wana, parce que na programme nango eyali ke Tshilombo azotravaille bien, après 2023 azwa su plus 5 ans. Bafayulu makasi esili te, biso makasi esili te, bakombata oyo baloba makasi esili te. Et puis elongi osala ti bapesa so mobale, ekomi c'est fini, bobandi koobéir na oyo ya bango, esili. Plus de 500 officiers généraux étrangers baza na kati ya Kini. Nde na kodéloger bango. Bino soki naye makambo pamba pamba, oyo tomanifeste, oyo Tshilombo asali boye, oyo kingandi boye, e batie bino na position ya kolobaloba pour rien. Barwandais balobaka na bango te. Balobi biso osimbi armée e tokotala bino. Congolais azosouffrir partout na ndenge mabe, mawa mingi. Nalakisa bino mwasi moko ya Congolaise. Ndenge babomi ye na Angola, ah, ça fait pitié. Nayebi te soki nini video ekoleka. Lokola eza video ya politique, soki nasilisi yango sikoyo na 0 heure, ebimaka 5 heure 30. Il faut eleka na FCC, il faut eleka na présidence kuna, il faut eleka peut-être na Rwanda, mpo nazolekisa baimage. So natie makambo ya Nzambe, bon, makambo ya Nzambe, c'est pas grave, hein, 30 minutes, 45 minutes ebimi. Mais oyo ya politique, non, parce que nazolakisa biloko oyo nayebisaka bino ke nga biloko nalakisaka, bafutaka nga te. YouTube afutaka nga te. Soki na esika ya 30, plus de 30 secondes, image ya bato mosusu mpa na ngai etonda baporte ya tête, baporte ya tête etonda na bavideo tout ke naza koporte ya tête na bato mpo nazoka biloko na bango. Alors bendeko, nakolakisa bino video moko eza mpasi. Bon, nakotiango peut-être na suka, mpo soki natiango siko, peut-être video ekoleka te. Totala bato bamesana koloba soki bakoloba nini. Voilà. Bato bamesana koloba. Voilà, totala. Batie badate ya élection, nzembo ebandi na mboka: machine à tricher, machine à voler, machine à tricher. Bande Kabila asali boye, mwana mobali wana te. Tobetele nanu maboko, betela Kabila maboko, betela Kabila maboko. Likambo te. Tu donnes tout au Rwanda. Ils sont tellement mal à l'aise, bazo masolo ya nini bazoloba yango te. Betela biso masolo ya village moderne, comment ya kotongama na République démocratique du Congo. Moto azo koteka yango azali Ibalanki, qui est moto ya mécanisme, c'est un cadre de l'UDPS. Il a été nommé par Félix Tshisekedi. Ye moto azopesa explication eloko wana. Nayoki na Assemblée nationale kuna, un député alingi abengisa motinga ya kos'expliquer sur projet wana eza ndenge nini. Bino boyoki na présidence kuna bato balobi, bino boyoki bato bajaelofone ya Félix Tshisekedi balobi, baexpliquer bino ce que c'est ce village moderne. Mentez, mentez, il en restera quelque chose. Mais en réalité, na basoupçon mosusu tozoyoka, ce village moderne, ne soyez pas étonnés que c'est pour renforcer le tourisme pro-Rwanda. Mais au départ de Goma, ils ont déjà l'aéroport. C'est comme ça que vous devez saisir ça. Ils ont déjà l'aéroport de Goma. Félix Tshisekedi leur a déjà donné l'aéroport de Goma. Et il faut maintenant un village moderne côté kuna où ils vont construire des hôtels, ils vont construire des villas pour que baza na possibilité ya kosala tourisme na lac Kivu, kosala tourisme na parc de Virunga et que bato, ils ont déjà l'avion, le tour est joué. Vous attendez la balkanisation? Bolingi bapesa bino yango so na couleur nini? Bolingi bapesa bino yango na couleur nini? Basymbole bozomona yango qu'on est en train de prendre votre pays. Et cette balkanisation, ne pensez pas que ça va se faire pour badiviser mboka na bino officiel. Non, ekomi lokola bacolonie de peuplement. C'est ça, village moderne, ça signifie colonie de peuplement. Bolobi que le pays est en train de partir, mais tobongisaka français: le pays est parti déjà ou bien le pays est en train de partir? Na bai na bino, bino toyebi français koleka nga. Bolukaka koréfléchir na après moi c'est le déluge. Après oluka pourquoi Mobutu akabolaka Kindu na Kindu na Équateur, bapeleki monene. Soki oyebi kama bahistoire wana, okoyeba ke il fallait tokóma na boye. Est banda Mobutu te, eye na ntango bato te. Boluka boyeba pourquoi Mobutu akabolaka Kindu. Ntango ye azoloba na bino aéroport ya Goma mpo batonga banini, tout ça, mais non, ndeko, oza mobali, kende otambola na Bukavu. Biso ba pasteur toyebaka makambo ebele, toyebi ebele. Toza na bato bakendeke ake aye na bondeli mpo na ye, ou bien par avant alingi okende ake bondeli mpo na ye. Kende na Bukavu lelo, olobi me oyo eza mboka moko eza na RDC te. Kitoko ba construire, ba congolais ba construire, ba rwandais, ba tanzanie, ba angolais, bango to ba construire kuna deja. Kuna esekenda. Soki nakosi, luka moto moko ya Bukavu akoyebisa yo. Puisque ngai naza na bato bazokendeki kuna, bazozonga. Esekenda. Donc ntango olobi na mino ke village moderne, mais ndenge ye alobi. Congolais alobaka asalaka l'essentiel te. Dès le départ, il fallait bawela nini armée. Mais armée bazwi bino yango, bokosala eloko sikoyo. Manif bokosala mosani. Mobutu biso manif eyalaki ya ndenge akosakana te. Mobutu akendaka. Armée ezaka ya biso. Mobutu akendaka. Bazo pomper kutu au contraire biso ba mayi ya moto kozikisa ba congolais. C'était ça. De 65 ti 80 Mobutu faisait que tuer. Eloko yebana kosaka koboma te. À part koboma. Janvier na kosala ba video oyo bakolinga verite avec des preuves, hein? Oyo bakolinga verite bakoyoka yango ti na pouvoir oyo nakobandela yango na 60, nakobandela yango avant 55, avant 55 ti lelo. Soki yo mpo oyebi histoire koleka nga, okoleka okoloba to apprendre bato ba verite. Mais nga ntango nazoloba verite, nazoloba no naopesa mpenza pièce ya conviction ke boye nayebi te soki oloba nini. Komo ko maltraiter bato boye, mboka eza na nkita, peuple congolais azolia moins de 2 $ par jour, moins de 2 $ par jour. Na 66, le 24 novembre 65, Mobutu azwi mboka avec 13 milliards de francs congolais, plus de 13 milliards de francs congolais. Un franc congolais ebanda kosala 2 $, c'est-à-dire okende États-Unis na un franc congolais, babiso 2 $. Donc cela veut dire que akutaki plus de 23 milliards de dollars na kati ya mboka, et toutes les sociétés congolaises ezalaki na badispensaire na yango, na baambulance. Oyokanga bien, de 60 à 65, toutes les sociétés, Air Zaïre, Onatra, TSL, Marsaviko, basociété wana nyonso eyaki na badispensaire, c'est-à-dire que tokendaki kozwa batraitement na biso na basociété. Mpe ce qui est grave, bayaka kozwa biso na arrêt de bus, bovandi, biso eye kozwa biso wana, toke dispensaire, hein? Suka na yango abomi tout, badispensaire ekufi, baambulance eza te, tout ça. Mais akuti 26, plus de 26 milliards ya mboka. Donc asombi hotel na Dallas, asombi na New York, asombi pai boye, mbongo eke na Suisse. Allez, pa jour azokima, zéro na caisse. Ata kutu motu akoya, atali, ayoki histoire, les enfants agissent par imitation. Abi ah, toki ya bana, nga mpe nakosala, bakongolais basala bango rien, parce que bakongolais bamesana facilité. Toke opesi bato vie ya facilité, yango ezocontinue. Yo oza soki nani ozokumisa moto oyo azwi 4 personnes, aye apandre bango, abomi bango. Nzambe apesa moto autorisation moko ya bwa moto te. Moto wana yo ozokumisa ye, oyo atie bato na nzete, akangi bango, bakufa, yo ozokumisa ye. Na yo na ye na ndoki. Tala bana lelo nde bazomona mpasi. Tala bana nde lelo bamona mpasi ya mawa. Nzambe na ngai ye, botala nde bakoboma mama oyo. Bon, bonjour, bonjour. Nazopesa message à partir ya société civile oyo bozomona video oyo nauti koposte, eza na Angola. Zela, ezokende ndenge ototya ba. Situation eza bien te. Je crois message oyo basoda bazoloba, bokoyoka yango te, parce que bazoloba yango na portugais, mais bazoloba zairens vida puta, elingi oloba. Mwana makangu ozoya kosala nini na mboka na biso? Botala situation oyo bazobomela mwana mwasi oyo oyo aza congolaise bazoluka kota na Angola. Je lance un message d'urgence au gouvernement congolais d'urgence ameka kozwa mesure de prudence mpona kosécuriser peuple congolais. On ne peut pas continuer à mourir comme ça. Ça, c'est un message que je lance d'urgence au président de la République. Tant que société civile que nous sommes, je vous lance ce message. Que cette vidéo soit arrivée jusqu'à la présidence pour qu'il trouve ce qui se passe au Angola. Ça, c'est un message d'urgence. Les vidéos est là. Je ne suis pas là pour vous parler, mais regardez comment les réactions des Angolais, comment ils nous traitent ici en Angola. S'il vous plaît, les instances supérieures, l'ONU, je vous lance le message. Communauté internationale, je vous lance le message. C'est un message pour vous dire que les Congolais sont maltraités partout. Voilà comment on a traité cette pauvre dame. Comment on l'a tuée. Aucun message et aucune réaction au niveau du Congo. Bandeko, Bob, bolandi image oyo wana baza koboma, aza ndeko ya yo na nga congolais. Tokomi na niveau oyo. Alors soki yo ozokumisa bavoyous, des détraqués, des personnes malades oyo bakomisi biso lelo na niveau ya boye, ndeko, oza na malédiction. Kende liboso oyeba tokomi boye na niveau ya boye mpo na nini? Parce que un brigand azalaka na motu na tete ya mboka na biso, un moyibi oyo awuta soki na Togo, soki wapi. Tala, après yo ozoya kokumisa ah, ye te, ye te. Donc motu na yo eza normal te. Soki yo okumisaka baassassin, bacriminel, eza mawa. Ngai naza Mokongo, mais nazalaka contre kimbangiste soki aza kozala pour badictateur. Na banzi oyo batala bavideo nanga bayebi, hein? Abi non, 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 moi c'est pas comme ça, sinon je ne serai pas un pasteur. Ndeko, bomoni donc ça fait mal, mais bon, avant baboma ye ndenge wana, batiki ye bolumbu ase akufi, mais bazolandisa masasi. Quel cœur, quel cœur! Est-ce que cœur humain? À cause na bino lelo tokomi boye, à cause na bino ko lelo tokomi boye. Botala nde mboka eyalaki. Il y a quelque temps, la société de transport kinoise a mis à la disposition du faire une clientèle exigence. La STK vient d'acquérir et de mettre en circulation toute une série de taxis et de voitures de location avec chauffeur. Ces voitures et taxis sont des Mercedes et la gamme s'étend de la 280 à la luxueuse Bomoni, bandeko na ngai, na kati kutu na bomba yango, bavoiture Mercedes à l'époque de 60 à 65 ezosala bataxi, hein? Bomoni ndenge biso bana otambola, kota classe na baabonnement, abonnement scolaire, tozotanga na classe na baporte plume na babivard, na récréation tomeli le na mboka oyo ya biso nde toyalaki. E biso toviva yango. Ntango tozomona mboka ndenge ekomi boye, tolobi effectivement le pays était dirigé par les barbares. Mondele azalaki zoba te kobenga oyo barbare, oyo évolue ayaki zoba te. Discours ya barbare ememi mondele asilika, asala tu barbare azwa pouvoir, mais barbare wana alinga baévolue te, mboka ekobeba. Etala yango wana, c'est clair, c'est net, eza kutu kokende boye te. Soki olingi otala nga, ndeko, otala nga. Soki olingi otala nga te, oza moto ya mensonge, tika kotala nga. Ndeko na nga, soki oza Congolais, soki osisi otala video oyo, panza yango, je t'en supplie. Nga bafutaka nga te. Soki osisi otala video oyo, oyebi Baluba, panza, bakomisa yango ti kuna, batala nde babomi ndeko na bango. Na banzi boyoki ndeko ndenge alobi, hein? Bato bazwi plan wana mpo batonga bandako, eza bato Félix a nommé. Est ce que na présidence bazolobela makambo yango? Bazolobela yango te. Pourquoi bazolobela yango te? Pourquoi bazolobela yango te? Nakoya koloba babiloko mosusu, ozomona ke eza ya motema na ngai te, mais le fait que politique nde ezokende, ce n'est pas bon pour la population et il n'y aura rien. Fatshi Béton, candidat ya AFDC pour la 2023, nini to mpe baexploit nini oyo bino boretenir, oyo ye asali, oyo ekoconvaincre population mpo te avote ye selon baattentement na bino? Fatshi Béton, réellement, toloba pouvoir comme pouvoir oyo auti ozwa il y a à peine 2 ans. C'est vrai, ndenge makambo ezokende, inquiétude ezali, puisque on dirait ke bato oyo baza wana pembeni na ye baza kotindika ke bandimi lokola biso tokoma bato toza na peu de foi. Banomination lokola bisika nyonso boti Baluba. Naza eloko moko contre Baluba te. Ngai moko 25 naza Moluba. Nalingi koloba mingo mingi te, mpe naza Moluba. Koko na ngai azali Benaka na Mbai. Namoni bandeko na ngai baza konommer bango. Bon, banda awa ti awa boti Baluba na Baluba, boza kocréer haine moko contre Baluba, contre biso ba nini, pas demi, un tiers Moluba, demi Dakar ya Moluba. Donc biloko wana boza kosala, boza komitinda te. Olobi, mais babikolo mosusu bazali, baza koyoka, baza komona, bakoki kosepela te. Ata yo ozali 100 Moluba, oza pour Fatshi Béton, mais ekosala yo mpasi. Lobi mpe tomonaki Baswahili bazali kotalisa te. Elingi oloba lokola Baswahili babomaki Fatshi Béton, mpe kamata boma lokola Baswahili. Na Kiswahili baloba ni mambo iko na chafula roho, eza kobebisa motema, eza kokimisa bato. Il nous reste que 2 ans, même pas 2 ans, puis après c'est la campagne. Heureusement ke kamwa oyo ya biso ya mibale oyo nabakisaka wana ezali, mais biloko boza kosala eza kobebisa bato motema, ezobebisa babikolo mosusu motema. Eske awa nalobi boyo, nafingi moto? Nafingi Baluba? Mais bamosusu bazosepela te. Bamosusu baza nde boza kosala complot. Bino boza kokimisa bato na ya Fatshi Béton. Bato oyo nyonso bazali na motema ya Fatshi Béton wana, baza koyoka, baza komona na bayaka na basakata na ba, tous ces gens là ne peuvent pas être contents. Il faut pas avoir peur de le dire, c'est la vérité. En dehors ya bacaméra, mais tolobaka yango, eleka mpe te. Baluba bisika nyonso. Oui, attention, puisqu'ils sont intelligents, mais ce n'est pas une raison. Yango nali naloba, papa Molière, soki Moluba azali na compétence.